ba mama bino mo boyebi kaka la marraine a soit en pleine émission au moins bazo benga benga bazo benga benga po ba perturber la marraine mais so qui na en pleine émission bino mo bozo mo la bo benga kate s'il vous plaît et bébé ça quand même que émission quoi donc ba mama na ngai kande na zo yeb sabino donc balobi jeune fille a komi mama ya 79 ans. Les robots qui ont été comprendre pourquoi jeune fille a commis maman il y a 79 ans. Bande Konanga, Balobi, maman, maman Congolo, maman Joséphine Congolo, maman Joséphine Congolo, il y a la marraine, moi aussi, il y a papa Willy, Nakati à Lille, Balobi va parler, il y a prophète Yamele, ma bonne andali solo, pour partager en moi, na bonne sanité, il y a Nelly Mosei. Balobi yende na yaminele kwa sala mamkolo ango. Balobi partaje li solo yo. Mama Neli balobi ya la marena. E pui, Julia Paola, balobi nakata Switzerland. Bo partaje li solo oyo. Ba mama, bolanda li solo yo. Bolanda, Dudu Basoko nakata ya Londres, landa li solo yo. Ba mama, nazo yebi sabino, les solo ezandenge nini. J'ai la bouche, y'a la marena. J'ai. Balobi J est égal à la marena. La marena est égal à J. Nakata ombre. Balobi nasima. Nasima keba banzoi bazali. Ko touche la marena tepo. J'ai asilikara. La marena banzoi balasima. Josiane Mondele, Mondele, balek y'a la marena. Balek y'a la marena. Y'a la marena. Nazoe Sabino, ba mama, li solo eza boye. E salami na kati ya Londra. Tonton na biso komo na e papi. Ye mouto a benga kinga lobi la marena. Tala li kambo e ye langayi. Li kambo e kwe ye langa la marena. Sa fe au moins 2 ans. Oyo li kambo e kwe ye langa na Londra. Batu misusu ba yebi yango, ba misusu pe bako yeba, ba misusu bako yoka yango lelo, ba o ba yebi yango bako lo ba, ebe tami kamem. Poli solo yo, petetre ba etufaka yango, me pa ya la marena, e la mukaka. So ozana li solo, oyo ezalaka etufe, mema e pa ya la marena, e ko la muka. Po balobi la marena, ata la maka. Ba mama, ba papa, Neko na biso papi azalaki on marié. Avant daka na mwasi na ye. Mwasi na ye, kombo na ye, dodo. Ba vandaka na mwasi na ye, na changé ba identité. Eza ba vwe identité na bangote. Neko na biso papi avant daka na mwasi na ye, dodo. Sikoyo, ba zalaka bien na libala na bango. Ba vandaka na Londres, na koki kopesa kombo ya mboka te. Ndenge bavanda ka bongo bandeko nanga babota bana na bango. Bazalaka au moins na bana na bango 4. Moko azalaka na Afrique ti ayeko ya basali 5. Ndeko na biso papi abandi fi ya mobulu na kati ya mariage. Papi akoma ko bima. Mwasi aloba lobate. Papi fi ya libanda. Mwasi ameka koloba bitumba. Bandeko nanga papi vika kaya libanda. Mwasi a loba lobate. Mande konanga, mwasi a koma koloba bon. Papi, sala vi nengo monyo kokeli. Mkolo kolemba, yokaka. E sala ki gerye na mwasi. Mande konanga, mkolo mosusu papi a bimika nenga kena ka vi a desodre. Papi a kena nganda, meli a meli, balongwe nganda, bango wana bake bambiansi. Papi akutani na fi moko ya Zairoise ya Métis. Abandi ko vivre na fi wana. Ba mama bo partage. Na lingara partage. Partage de sala anga esengo. Poli solo yo. Ezo teya. Ezo sauve ba vi. Olyo tika mobali ya muninga za la na kindumba. Akutana na jeune fi wana. O sauve vi na e. Olyo olye. O tika. O bomba li solo po na yo moko. Partager pour sauver ma vie. Ba mama la zoe sabino, ndeko na biso, papi, aye kokuta na mwasi.
tant akutani na mwasi wana na kati ya nganda, akutani na mwasi wana na kati ya nganda, bayeko lingana. Tant balingani na mwasi wana, bande kolanga, tant balingani na mwasi wana, bolingo. Mère a parlé, a comment comprendre que mobali oyo a comment tromper nga. Mobali a comment soka bimi, a zonga da era lingi, a dekushaka, papi baso le bitumba, moi sa me kakolo ba bitumba, moi sa me kakolo ba bafingi, bande ko bino moko boyebi, tan couple koma kana desordre. Bande ko basi, presque basi e belé, le long zamba pesa biso grâce. Mais avant grâce wana to balai ko to traverser pe ma pas wana ti nzamba e ko pia grâce lelo na ebisi bino papi desordre na ndenga mkete papi a langwe mwasi wana koleka mwasi anda kwa ko kasu ko lobate bande konanga mukolo mosusu papi a zozo a douche po telephone na ye koma ikana coach. Ba bomba ka téléphone. Oka bo téléphone. Mwa sa lobi la marena. Na loba na loba te. Téléphone ba koma ko bomba. Po nini? Soki a koti na Facebook na ye, ngai na ko ye bate. Azwi téléphone ka ko bomba. Mukola mwa ke ko sukola. Mwa quelques jours na ba bongi saki. Papi a kezo a douche na ye. Tan wa kezo a douche, a tiki téléphone. Téléphone est sonné, raté, oh, est sonné. Mouninga, moi, si ton téléphone est sonné, ensuite téléphone. Allô? Ayo kakuna, voya mbanda, ya moi, si. Allô, oui, allô, moi, c'est mon ben poli. Allô? Eh, passe un papi, eh, papi, allo, bi, oh, tantin. Ya, oui, on bala, moko, papi. Yo, zolo, ka, papi, yo, nan. Na babi non passe nga papi. Et puis azolo wana mwasi andakwe. A quel droit yo zozo a telephone a papi? Eh? Nga mukolo mobali. Mama ya bana. Yo zo ke tu nga quel droit. Nga na susi ma telephone a mobali nga. Baba njo swan. Bande kon nga ba swani ba swani. Na ko swana wana papi azo sukola. Le ta wo pa zo finga. Mwasi wana yo ki kri moko. Na telephone. Kriya mwa si wana oya mbanda. A buwa ke la ekri. Kri wana e kotiye na matoi. Bande komuninga mwa sasa sumala mte. Akumi go simba mtu. E salye neti ba depresyon. E salye ma be. A kwe ya sasa sumala mte. Oh. Mubana ba e mama keske ya mama mama. Papa na bango ya dimi la douche. Nini papa papa. Mama za biepo. Nini? Baye bazwi mai wana ba chena mtu. Nini? Alobi, papi na uti ko swana na mwasi moko na telephone. Abandaki ko luka yo. Papi omoni makamozo lukelanga. Mwasi wana tozo swana na ye. Papi, alobi na ngai na pase yo. Papi na bandi ko swani sa ye. To bandi ko finga na ndeka to finga na. Papi, mwasi wana buwa kelanga ki moko. Ki wana na mimoni neti. Nazana kata zamba. Ki wane sali nga mape. Papi, nino zo luke la nga. Papi alobilo mkwa kuna naba zuwa na waya pamba pamba. Oli nga kako kose la nga makam. Wana seke kolegi na nga musala. Papi, kolega musala. Bakriya model wana. Bandeko. Muninga mwasi. Ayoki shock. Alobie kwa sale loro mokote. Bande konanga, muninga mwasi aya simbi nzela. Ake koluka pasteur, abi, ah pa pasteur. Nana ye koluka yo, tala li kambusongolo. Tala pa pasteur, banana yo ka kri wana pa pasteur na yo ka asuma la mute. Pa pasteur aya bondele liye, alobi mama. Mobali na yo mwasi wazo frekante, aza mwasi mala mute. Ifo mobali no atika relasyon wana. Alobi papa na kokoka te, na ata na lobi, alioka na enga ite. Bande konanga, asali nini, muninga mwasi amiko tine na losambo. Po yena mobali, ele kakate. Ata telefona mobali esona, simba alisute. Pasteur alobi na eko, simba alisute telefon wana te.
Aya bengi mama na kisasa, mama na kotele mabonde li, balobi na eko simba ka telefone te, tika ya bundala na ba telefone na. Bande kona nga, papi koto yo li bala na mwasi wana. Mukolo mosusu, papi abengi muninga na ye, alobi bonto keta la kopini na nga wana. Baketa la copine ba komi ye copine za la na camarade té au moins je n'ai rien ma camarade té na évita ba problème eh, papi pa ye ba ke mon sans ba camarade té papi ko te sala ka ye bien comme ça penda azo ko li sa ki ndumba na ye pour mon mi bali ba za la so ki ma kan wala ba camarade ba linga té po ayé bi ke moi si na ye pour moi si na ba ki mu kolo na ko ye ba adresse ya moi si wana papi ko za la liwa donc pour la papi ko ta za sauver. Bande konanga, papi un jour a memi master na ekuna, bakomi master na zola na ba match, na salon, papi na cuisine, ba osa la salade, a MC moi si ango ba onsomba moi, vinaigrette oya na moto kwa na salade bani. Moi si a kiti, a kezo a moi ba biloko, ba tia na salade. Papi koto a zosa la moussala na salade, a zo kata. A ba luka la sima boy, a moni moi si na vinaigrette oya. Oh, bon yo. O kitaki, kaka sikoyo, o yena vinaigrette. Oh non! Na yeli yo kasi na mateki teleta yo zo sala, ba salade nga na kitaki. Papi ati lalo comprendre te. Bon, ba tche salade ba liye, ba kei. Papi na ndela tuni kamarazi na lobi, ah master. Te omu momi na nga kitaki yo mona ki, ya lobi ba oma lokwa na kota ki na match, na se interesa ite po porti na ba mwa yante zama mkesti maboye, salon côté monsieur à toi. Na mona ki na ngate, na na kota ki na match. Na mona yon bizarre, hein. C'est pas grave, elle est qui. Mouko moussou sou papi a ke kuna, kara nena bimaka, elle si mwa sine ona ke, ninya wanganda na oume la te. Papi nena ke ndeke a oume la te, papi ye wana, a ke pa mwa si wana. Tant mou papi a komye pa mwa si wana bande konanga, papi a lali. To komi ba er nini, par 4 heures. Na ba 4 heures, papi a situki. Ate la boy, moi si a zate na mbeto. Papi a yoki na salon, batu bazo solo la. Neti batu bazo swana. Ben batu bazo swana, li kam nim. Ero batu ba uchopi o ba o swana. Papi a teli boy, moi si a zate. Ah. Abi bon, abanjo ke depe mwa mke. Azo bizane ta bima, kota salon, abanzo mwana amone ba briyar na kata ndako. Briyar penda oto mwana kana hiver. Oya makasi. Hey papi ya bandi ya bima kamini na omona. Aya koti na kuwet. Ami zingi. Ye mwako abani ko sentir. Ke esprit ya mwa shoba o vivre na ye. Aza mwa si mwako ya malam penda te. Papi ya bandi o banga. Tamo papi ya zongi ya lali. Muketa yo kama mwa saye. Papi, ozo lenga ni papi bino. Na mwa neti fievre sa la, papi a tu nyon sa la ki wat. Oh, na yon aki na toilette, tu ma am nyon sa. Papi a bi, ah, na yon ki yon dire bat. Oh, non, se le che le voisin. Oh, yon pe ma toye, eh. Ete ke pa ma voisin. E sili nan. Papi, bandam kolongo, azaki sou maram te. Tengo papi, aye koloba, non, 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 yon fona kata relasyon. Na relasyon, yon an kontinan yon lisoute. Papi a bandi koyo ka mwa sina ye. Aye na nda kwa fuka meli mwasi na bi mama limbi sanga. Na mwoni mwasi wana zaki na esprit ya malamu te. Na oko vivre ne lisoute na kati relasyon. Nandeko, papi a kati relasyon. Makangu wana bandi go benga kati, e papi. Papi a yebisi ya lobi antuka. Nga yi na mwoni, na woya na nga lisoute. Na yoka yi na mama bana na nga. Na woya na nga lisusu, na bolingwe pa la yote. Toza pe na konta randre nga la yote. Donc, na mwoni, toka ta la biso relasyon. Hey. Mwa so na lobi nini, yo kata relasyon na nga, papi o kosi. Nga inye mtu na kokata relasyon yote, papi yo zana dwe ya kokata relasyon na nga te. Nga inye mtu na koloba na yo stop. Tanke nga na lobi na yo stop te, papi yo kosi la na nga te. Bande kwe komi menas. Menas na papi. Papi alobi me nini. E komi koutou mwa si a papi pe a zo fina na musika. E boy. E komi guerre.
Papi olubi menga na okombo. A yemi numéro ya papi ya ndaku te, ma koma ko benga tina fixe ya ndaku. Fixe ko sonne. Eh, papi olubi, non, na komi menacé. Alobi na papi o komona na ko elimine yo, mwa sina yo, bana no papi olubi, eh, o komo touche bana na nga. Na moni sikoyo tozo keno na nivo ya mbila. Ba mama, bola ndali solo. Papia memie na nivo ya mbila. Papia kei na mbila apporte plainte. A ebisi mbila, non, tala boe boe. Mwa shu akoni ko menase nga makasi. Azo menase bana nanga, mwa si nanga, apena rabiso er nyoso, naza oblige na change ba numero ba telefon, na komi donke, to komi menase. Mbila lobi na e d'accord. Comme ça, le ko lope si biso adresse, to reconvoke ye mwa si ango, to solo lana e, comme ça li kambo apu o, pia. Bandeko, mkolo monsusu ka papi kandenga kendaka, ko zwa douche. Papi azo zwa douche. Bandeko, na kata douche, ayo gane te lo omoko e bete na mkongo. Bou! Bandeko, papi a baluka talaboe. Bandeko, musele kete, oyo ya muturu jwa ya kongo. Papi a ganga bandeko, papi a mi buaka bima. Si mwosi na ye ya kereka. Bandeko, baya batala, musele kete. Bandeko langa, musele kete na kata douche, musele kete azate. Musele kete alimwa. Papi a si mwosi na ye, non, ona omo na onsu malamute. Il faut benge langa pasteur. Na moni onga na luke zangambo. Na mi luke li ba problem. Plente sika tika ki epa ya mbila. Bande ko bon andali solo. Mbila ya bengi papi. Papi, oui, ozap, yeah. Comme ça bon on leke la biso na komisaria. Parce que to zwe li yo suite. Ya ndak oyo. Ya li solo yo yo bete la ki biso. Pon na plente. Bande ko. Papi a si minze la ye wana na police. Police a vendi, c'est police a lobi na ye. Monsieur papi, est-ce que yo lè okene ki nanda kouana? Moi si yo lobi bozo vivre, na zaki nanda kouana, oh oui, nda kouna ye, to vivara na ye, mais nga ina moni na kati relation, parce que je suis un homme marié, eh, après si pesi ba raison, Mais papi, ça nous étonne, parce que nda kouana, jeune fille a tika la koza la te. Ndako wana jeune fille atika la kozalate. Ndako wana muta vanda na kati mama ya 79 ans. Mama moko ya mukolo ya mundele. Ah, papi alobi non. Seke fi wana, mama wana. Azalakate, ayemi si bambila bosali erreur, bose trompe adresse. Ubo, ubiye ba numero, bambila balobi me. Monsieur papi. Adresse au pesibiso ya ngoy. Numéro nyo se la porte yangoyo. Mwana mwasi wana azala kananda kuwana te. C'est une dame de 79 ans. Ye mouta viva ananda kuwana. Bandeko, papi a juli bo ma bi menon. Papi a kei, bambi la balobi bon. So ki a continue li sousou, to ya to sa la affronti. Ma bon mo comprendre. Et puis maman mo kwa si a kol ya bela ka bela. Papi a lobi menon. Wana se in zaïwazi congolaise de mon pays. Na zoe sa bino. Aza mwa metis, aza pembe. Mwa si ki toro boye. Papi a pesi. Bande konanga. Loko la pe papi a linga ke soute. Na ba foto, nyon se longwa. Fi wana pe o, aza kana Facebook, Facebook e kangama. Bande konanga. Papi a lobi non. Azo ngi nanda kwa ebisi mwa sina. E mwa sina lobi. Azo kosa. Se genenga za wana. Tant tu asala ke pa mama wana. Mobali alobi. Oh. Asala kakuna te ye moko mkolo ndaku. Mwa sa lobi. Non. Wana pa ifoka kopi mela ye. Bande pa tanga ipe na kolo bango. Ifoka to kende. Mwa sa bengi pasteur. Pasteur alobi. Bon to luka jou. Bon to bi meyabi. Non. Po ba menaso menasena. Nga ifona mwona fas. Pasteur alobi. Bon d'accord. Toro kende, nga ina kokoti sa kimia, na osolo la namo la mwasi wana, kimia ekota, makamwe sila. Bande kona nga, bango wana ba simbi zela na pasteur. Bango wana ba zo kende na pasteur. Pasteur, papi, na seri ya papi. Bango wana ba ye, ba komiti na porte.
Bande konana, lè ba komi na porte. Ba mama, te, ton luke longi na nzambi. Ba papa ton luke longi na nzambi. Tangu ba memani, pasteur, papi, yaya papi. Mwa se papi a son se la nandaku. Ayoka sweet. Bande konanga, tangu ba komi na porte. Yandaku ya mwasi wana. Bande kona FCB no, sweet nango. Bokozwango mardi. Sweet nango bokozwango mardi. Bon comprendre mokili yo tozo vivre. E komi mokili ya model nini. Sweet nango bokozwango mardi. Ba mama. Sweet nango bokozwango mardi. Ba papa. Yo moutoli na ko trompe mwasi na yo. Yo muto kabwana na fidelite. Yo muto lula vi ya libanda. Bande konanga. Keba okokuta na mama wa ya 79 ans. Yo muto lula vi ya libanda. Mwasi alali ye moko na mbetu. Mobali azate. Me yo mobali oke wapi. Yo mobali obimaki banda lobby. Obimi lobby banda 22h. Toko miti 8h di matin. Ozo sala nini libanda. Ozo kana nganda. Bando bana iko mela. Papa. Bino ba infidele. Bino mibali ya ba infidele. Bolini ko tika basi ba ngomo kona bandaku. Po yo renye nganda. Omoni reponse nganda. Omoni konsekansa libanda. Balobi 2018 eza ya korinda. Balobi 2018 eza moto e. Ba papa. Balobi papi. Abandon yko vivre na jeune fille. Jeune fille wana. Ezali mama wa ya 79 ans. To jeune fille wana zali. Boko ye ba ngo mardi. Balobi eza somo. Po papi. Akoma ki na ba problem. Na nzoto na ye. Makamwe beba ki. Na nzoto na ye, makamwese beba ki. Papia kokili susute. Bomobali na ye kufaki. Papia lobi te. Ya mwana papia lobi, pasteur. Toke ina solola na mwasi wana. Papa pasteur, na ebi sa ya zongi sa nga iki mobali na nga. Nga yi papi na kukufa boete. Elo onini mwana mwaso na zon detrui nga. Ki mobali ya papia kufaki. Papia koma ki be. Ya mwana papia mebi pasteur. Ya ya papia lobi lelo. Ako yoka. Akangili puta. Alobi Londres. Eko yinda lelo. Bangwana baso kene. Bango wana. Me bakuta nina nini. Bakuta nina nini. Bakuta nina nini. Olo bakuta nina ngo. Police alobi na papi. To uti na dresi wana. Mwana mwasi wana tika lako za lakuna te. Mutu wa zalaki kune zalaki mama ya 79 ans. Ba na Belgique balobi mama ya 79 ans. Papi, papi alobi te bokosi. Papi alobi ngai papi ki mobali ekufi. Mwa sio azan tabakisi. Mwa sio azan doki. Lelo koloka nga papi. Lelo mbila akoka nga. Bango wana. Pasteur alobi papi. Nga naza la Bible. Tokei. Toko solo la nakimia. Mwa sio wana kozongi sa. A kozongi sone mozalaki. Papi. Yaya papi alinikili puta. Azo kende. Me papi. Tengo wabana iko sa kindumba. Eske papi wabana okena pasteur. Tangu papi, abandaki kobima, azo dekouche. Eske yanga banan kanali puta? Tangu papi, abandaki konyokola, mwasile andaku. Eske nzo donen kufaki? Papi azalaki gang. Papi alobi ngayne papi. Me tangu nyon se kufi. Nyon se baby. Papi akomi kolela o sekou. Ya mwana ba papa, ba tonton. Kozela na mama wana te, po bana ko lelo sekou. Kozela na mama wana te, po bana ko mema bioma. Tokei, tokei, metan bokoni, bokutani na nini. O bokutani na ngo, balobe zaki show. O bakutani na ngo, balobe zaki moto.
Bande konanga, suite yali solo yo. Boye bango, mardi na 21h. Mardi na 21h. Balobi papi, ezala ki moto. E ala ki show. Ba mama, te. Yango wana, mobali nanga yebisa, nga la marena. Nandimi, babe nanga yuma. L'homme selon mon cœur a lobby. Nandimi babe nanga yuma. Menaza la mobali. Nakata nda kunanga. Fidélité. E futaka. Mais infidélité. Okuta na maman ou ya 79 ans. A kote ya yo. Bon partage vidéo oyo. Bon partage en yo. Ah, na bo salite. Maman Joséphine Kongolo. Ah, nakata Lille. Moi si ya papa Willy. Balobi ya si ya partage ki. Ah, maman Anastasie Sunda. Nakati Allemagne. Balobi ya si ya partage ki. Ah, maman Raoul Nkosi. Nakati Allemagne. Balobi ya si ya partage ki. Ah, maman Magali. Maman Magali. Ye paza wana si ya partage ki. Na bon sali li sou soute Julia Paola. Balobi bientôt eko yinda nakati ya Bruxelles. Eko yinda balobi. Prophète, anniversaire ya prophète Germain Lema. Balobi, anniversaire ya prophète Germain Lema. Balobi na parité. Na parité, mais na katia bela. Balobi na katia hôtel. Hilton. Na katia Hilton. Balobi kuna ekoinda. Pour babi Julia Paola à côté. Maman Joséphine Kongolo. Moi si ya papa Willy à côté. Balobi koto ya Nelly Monsei, balobi président na kata poto la poto à côté, balobi Loris la Congolaise yé na botika à côté, ah na bon sali de chou na Chanel la parisienne, ah na bon sali de sou soute, balobi Brigitte Katanga, maman ou ya Melsa na marena maya pio, balobi maman ya Kimia, et puis les douze disciples baozalawana, baozalate. Balobi batu ya mabe foko benga na bango bongo batu ya malamu baza la pembeni na biso po baza bana na kambe donc ibande kona ha mardi eko inda mardi sa va inda na lisolo yo donc journal elo nasuki bongo kwa kata te kretch pa bisou.